Ce papa Vampé, il a raté l'atterrissage. Ce passé revenait de l'Ukraine où se trouve le conflit entre la Russie et l'Ukraine. Voilà, en voulant partir aider les Ukrainiens. Après son retour, voilà, il a raté l'atterrissage. Voilà. Vous voyez, il n'a rien fait. On ne sait pas qui s'adresse. Nous sommes à Kigelé du côté du petit marché dans les bas-fonds, entre l'ancienne pharmacie et le petit marché de Kigelé. Ce monsieur de la cinquantaine révolue a vampé, voilà, il ne s'est plus retrouvé, il a raté l'atterrissage, donc il se trouve dans un endroit inconnu, sur un terrain miné. Voilà, aujourd'hui, maintenant, il ne sait plus là où il se retrouve. Voilà, et ces éléments dans le monde mystique, il faut que lui poser des questions là-bas. Voilà, il voit des images, il voit des personnes que nous on ne peut pas voir. Vous voyez, regardez son regard. Nous sommes à Kigelé, en présence du chef de quartier, M. Maxime Tamé, qui est là aussi pour vivre. Vous voyez la foule. J'étais avec qui? J'étais avec qui? J'étais avec qui? J'étais avec qui? Mais tout à l'heure, tu parlais avec qui t'attaque? Qui t'attaque? Tu demandais, tu disais que voilà, tu n'as rien fait, tu t'adresses à qui? Tu vois les gens? Bandeko bana nzambe na bino eloko oyo po tomeka kosola moke. Bomoni moto oyo aza moto apumbwaka moto ya misala. A se retrouver pas akwei place ya ndimaki te. Alors moto oyo bino boza komona soki kaka asokoli très bien, alati cravate, aleki na YouTube, alobi na bino nzamba lokotinga, bino bokoma kobengaka ye musali na nzambe, obandi kotia ba commentaire. Bomoni tango azosolola na besprit. Besprit na bato bazomona bango te, mais yazomona bango. Ndeko nanga, yo okoya kokumisa mutu moko oyo azosolola na besprit, yo kuto yebi yete, oyebi pe makambo azosolola na bango te. Alors, sikoyo ye akosala nini? Tango amona bobandi kolanda ye, alake a supprimer ba biloko aboye. Biloko elobaki vérité ya okabata nini a supprimer yango. Po boye bate makambo nini ya sala. Bandeko nanga ngai na sala musala nanga ya koyebisa bino, ya kokebisa bino. Oyo na sala na bazika mwa video moko ya moins de 10 minutes. Pote boyeba bato babundisaka biso. Baza batu oyo bazangi mawa. Alors yo sikoyo obano chaka ba commentaire, oh za po alobi na yo, po akosi yo.
nzambe alokotinga. Ndeko nanga nauti kochapa mate ya mibale. Eza ba 0879 na 0789 je crois na 0788. Landango na parlé na séjour de mort. Moussousou na lobi, nous savons que nous sommes de Dieu, mais le monde entier est sous la puissance de l'ennemi. Soki yo lingaka liloba, soko moni yango landa yango eko edo na makobe belé. Naza même na basala nzambe na mamusu bazo benga babi pasteur ozo changer bato belé. Mutu nyonso oyo akuta na kala na mateya nanga, il faut azwa eloko oyo ko changer ye. Ndeko nanga bomoni partout zo salaka wana azo sola na besprit zo landa ye alobate. Yango na bomoni repentance yandoki ezaka très difficile. Surtout oyo asaliki 18 ans eza facilité. Ezalaka mwa facile na ba minere. Mais akuta na pena mosala ya nzambe oyo yo aza molimo santo oyo nzambe asalaki pa na ye. J'ai délivré mwana moko wa mwasi awa ya 13 ans aina indoki. Azoko loba nanga papa pasteur ngai pona boma mutu ezelo te abi pour tuer quelqu'un, moi c'est un petit problème. Donc soko zana kindoki te ozape na bonzambe te pa ndoki ozelo kopamba. Oza eloko pamba. Yo ndeko na ngai yo mutu okumisaka bandoki. Soko monika ka ndoki alobi nzambe alokoti nga akosi yo. Ngai nazo ebisoke nzambe alokota ndoki te. Tanga na Deutéronome 30:19. Bible est sur clair. Dieu nous a créés libres et Dieu lui-même respecte notre liberté de choisir. Kana yo lingi. Alors ceux qui ont choisi kana yo lingi, yako lokota yote, c'est la démocratie. Yonde mutoko luko ya côté la biso, mais nzamba yako lokota yote. Donc tango yo poni kawana, cela veut dire oponi peut en faire, oponi séjour de mort. Ndekolanda maté nanga séjour de mort hein. Soki yoza mutu na masumu okotika masumu. Nyoto ote yango dimanche passé e ba fidèle nanga bazalaki surpris. Heureusement loko convaincu ki bango ezalaki ba verset biblique. Alors nateaka nous savons que nous sommes des dieux, mais le monde entier est sous la puissance de l'ennemi. Nous sommes des dieux. Cela veut dire que nous ne sommes pas du monde. C'est pour cela que le monde nous déteste. Mes chers frères et sœurs dans le Seigneur, Satan et ses serviteurs ont littéralement peur de ceux et celles qui connaissent la parole de Dieu et qui la mettent en pratique. Satan et ses serviteurs ont littéralement peur de ceux et celles qui connaissent la parole de Dieu et qui la mettent en pratique. Matthieu 7, 24 à 27. C'est pourquoi quiconque attend ces paroles que j'ai dit et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur les rocs. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur les rocs. Mais quiconque attend ces paroles que j'ai dit et ne les met pas en pratique sera semblable à un homme insensé qui a bâti sa maison sur le sable.
27. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et ont bâti cette maison. Elle est tombée et sa ruine a été grande. Ndeko na ngai, soki yo otiaka liloba pratique, oyo nyonso ko oyela yo okoresiste na yango. Mais soki otiaka no liloba pratique te kozala mawa mingi. Surtout nous qui ne sommes pas du monde. Jésus nous a prévenus. Il a dit, vous serez, oh là, le verset vous serez combattus. Vraiment, le terme m'a échappé, excusez-moi. Vous aurez des tribulations. Voilà. Vous aurez des tribulations. Mais prenez courage. J'ai vécu le monde. Donc, je sais qu'on fait comprendre que Tokomo n'a pas si. Nous qui avons accepté Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Tokomo n'a pas si. Parce que nous ne sommes pas de ce monde. C'est pour cela on nous déteste. Ndeko, bomoni image wana. Soko munga mutu alobi onga na liaka boy, aye ko sala témoignage kindoki. Parce que mutu so aye ko sala témoignage, aye ko sala témoignage pour nani? Aye ko sala témoignage parce que soit azan doki soit azan sataniste. C'est tout. Sinon ko sala témoignage ya makaba ténèbreté. Alors, tango sikoya ko ya aye na makambu ya ko critiquer ba pasteur parce que aye bi ke bino boninga ba critiquer ba pasteur. Tango ba do critiquer ba pasteur azota la bino sikoyo. Amonaka bono kumisa aya solo, allez, à démarrer libella. Yo continue à pécher mon code de participation pour rien. Bandeko, na banzi na hôtel samino sur image yango. Botala batongo bazaka batu pamba. Batumo batangate. La plupart des sorciers, 90% batanga na bonté. Batangate, yango na ozomona tango bazo prêcher nos paroles, bazo kende toujours de côté. Nazana mususu sataniste obino boyebi. Aouti ko prêcher. Est-ce que pasteur a ko divorcer? Mais ce qu'on continue l'enseignement, c'est la merde, ma bien la merde. Comment yo tango zo na enseignement mto atangite? Nako nazanango awa nako tiango lobby nako répondre ye c'est-à-dire sataniste ifonge ye mtasala kiango o sataniste omsuna Denis Lesi yepe azana kati na un certain Roger Bileli roi des débats. Bango misato wa na répondre bango lobby. Et tant on a lobby na répondre, cela veut dire qu'il na répondre. Et ça m'a bandi kunangai. Alors tout ça t'a sumuta. Vampé, il a raté l'atterrissage. C'est parce qu'il revenait de l'Ukraine où se trouve le conflit entre la Russie et l'Ukraine. Voilà, en voulant partir aider les Ukrainiens. Après son retour, voilà, il a raté l'atterrissage. Vous voyez, il n'a rien fait. C'est pas qu'il s'agresse. Avec ses esprits.
Makingele du côté du petit marché dans les bas-fonds, entre l'ancienne pharmacie et le petit marché de Kingele. Ce monsieur de la cinquantaine révolue a vampé, voilà, il ne s'est plus retrouvé, il a raté l'atterrissage, donc c'est toujours dans un endroit inconnu, sur un terrain miné. Voilà, aujourd'hui, maintenant, il ne sait plus là où il se retrouve. Voilà, et ces éléments dans le monde mystique, il faut que lui poser des questions là-bas. Voilà, il voit des images, il voit des personnes que nous on ne peut pas voir. Vous voyez, regardez son regard. Soma Kingele, en présence du chef de quartier, M. Maxime Zambé, qui est là aussi pour vivre sur les preuves. Vous voyez la foule. J'étais avec qui? J'étais avec qui? J'étais avec qui? J'étais avec qui? Et tout à l'heure, tu parlais avec qui t'attaque? Qui t'attaque? Tu demandais, tu disais que voilà, tu n'as rien fait, tu t'adresses à qui? Tu vois les gens? Bonjour mon bandeko. Bible zo babsura Jean 8:44, Satan est le père du mensonge. Ndenga zawana besprit o yazo sona bo bazo landa ye komeka kolobate kosa komeka kolobate kosa. Tango ko yapa na bino. Nga nazolo bana bino vérité. Bozo ndima muto zo kosa bino pe aza ko mvute bino eza mawa. Eza mawa bandeko na ngai. To yambaka bango. Et loko mwana délivrer azolo bangano so abi pasteur et loko liboso ba yibisa biso kuna kondimate il faut le kuta. Le kuta Jésus-Christ peut prévenir biso Satan c'est le père des mensonges. Ses ministres aussi sont des menteurs parce que papa n'a pas besoin de père des mensonges. Biso pa na biso papa na biso azali mutu a vérité. Mutu ya amour. Pas bon amour yate. Tala mutu moko boye tala ninga zali mais akolia mutu atangi mutu yo azosa sa famille. C'est pour cela, bandeko, soki yo, oza likonzi ya famille, to likonzi ya famille te, zalaka toujours na mabondeli. Mais yebaka ndenge ni ko bondela. Il faut la propre spirituellement. Pour ce que nous propre spirituellement te, ozo prier étant dans le péché. Ta prière est une abomination, ozo servir na rien. Ya mbono mona ko bondela ka. Et lo moko o salama ezate bandeko na ngai. Bobima na makama bato na osala bino susu na banzi minini lobby na ceux qui ont courage pour na koloba na bino que ce n'est pas la peine ya kotalaka ba témoignage ya bandoki eza biblique te bandeko moyoka kaka tango tozoloba c'est vrai que biso basala na nzambe o tosalaka na ndinga bosolo toza mingi te surtout YouTube et tondi na bango ngako tuna ali awawa. C'est vrai que va passer nous na moni bangote na yi bangote mais ba oyo nga na yebi na na moni musana nzambe te na oyo yo yebi te yango na ko peut-être le kam sa yo mais nga na moni musana nzambe te. C'est ça le problème. Allo bandeko soki olingi ko tia commentaire pona moni ba na ba 4 5 banani bani nezo kimanga tellement to uti na makamanzambe tozaki na mateya lelo ba idée zana na mateyo to bana to sa lelo ba fanatique ya Roger Bileli eza mawa, ils sont encore des bébés spirituels. Soki olingi o répondre nga o tia commentaire tia verset biblique na koyeba ke yebi liloba botala ba enseignement nga ona zo bimisa mikolo yo 99% bato komantaka ba disciple nanga et tel temps bazo commentaire ozo sentir que bato ba ko musika na liloba toujours atie commentaire à expliquer à du verset biblique ya bon voilà. Mais yo ozo lexanga que yo zali ceux qui disciple docteur Roger Bileli tu me reproches aucune référence biblique neti yemoko Roger Bileli. Il faut que le verset parle. On reconnaît un pasteur, un docteur à travers ses enseignements et non à travers des débats.
la Bible débat ça pas api Paul va faire débat na apôtre Pierre ou bien la Jacques. Ils a place ni na le bateau na Jacques, na ba Jude tout ça na ba Moussous. Oui, même na Pierre, apôtre Pierre, Paul na Pierre va faire débat na les Jacques. Ils a pas dans la Bible. Il faut que le barricade, surtout sur sa docteur. Faut battre comme ça docteur. Net nga pasteur. Faut na banga na respect no ya kama mnene parce que na zo comme ça docteur de la loi spirituelle. Donc tant ozo prêcher parole, tant ozo enseigner na zo ningisa mutu. Mais si on a besoin corriger tout le monde muké, c'est que ozo fornicateur de l'évangile, ozo docteur de la loi té. Alors lobby. Bon mona na lobby là, bat misa to na o balobaki. Est-ce qu'un pasteur a coquille qu'on divorcer? Bango tous les trois moutazoué à zate. Vous vous rendez compte? Bango tous les trois moutazoué à zate. Mais nga tango na ko répondre na ko memana ba verset biblique. Yo tango yo lingi ko balanga ke ozo laksani, c'est là un verset biblique. Voilà. Donc na ko le ko na sala muke na tche verset biblique. Alors bande ko nga nzambe vraiment apambula bino. Toko kutana à la prochaine occasion. Et ça n'a pas de senga ba numéro de téléphone nanga. Mais ndeko so nazo tcha makambo landaka on tina suka. Parce que na suka nazo tcha toujours numéro de téléphone nanga. 06 51 03 92 89. 06 51 03 92 89 la souka. Merci beaucoup. Nous allons parler de